Moko kongo na amerika na tv kongo na amerika na tv lokasani oyo biso na kongo awa amerika ekoya te eye emberkidi toye mpenza bosabone massivement bosomba basavon bosavone bosavone congo america tv eza tv eh, tv bosavone patiki mbuya patiki mbuya patiki mbuya eh, bambuya nyonso to bakoma ba ba patrik donc kamara na nga asali site ya malonga. Ozomona decompte final oyo nga papa na bino nabanda kozela yango esi nazwi vi ba relation toza nango lelo soki nazomona immeuble ya tel tendai maboko banke mobali rachel futa ozomona ke moto ya mbongo tel tendai maboko banke azotonga meme soki tokati na ngambo ya braza Suma Ngenoni Consola, papa social, na mwasi na ye Suma Ngenoni Licrèse, mama na bebe Khalil, na bebe Trey, na Brazza. Omoni ndako na bango okumisi Nzambe. Ebon ndako ya papa, ebon ndako honorable Christian Matata. Honorable Christian Matata. Honorable Christian Matata. Ozwi meme gouverneur ya Congo Central. Atou Matubwana. Ye azosangisa ba, ba Congo Central nyonso bazala bomoko. Meme il y a de la ville Gentiny Ngobila Mbaka ozomona bandako na bango osepeli ngai lokola nazwi de compte final si na proposaki mpe bacommissionnaire moto akosomba mpe lopango oyo amonani komisa na mbongo tokoteka lopango oyo na oyo ya de compte final yo longwa kende akota na ndako janvier kota kota wana soka mpona bi honorable Christian Matata yango etio fertile mpona bi honorable Christian Matata yango etio fertile nalakisaki yo ye ngai te nafuna basumba tabata nafuna bafumu sabata mafunda oyo fumu sabata amemaka bafumu sabata amemaka bafumu sabata ok nalongoli ye mpo aza bilobaloba ye moto esalaka te tozobeta makambo moko eza donc akobima libanda abeteli bato masolo lopango oyo ezotekama lelo na 17 heure bazwa kofese mbongo comme ça na mbongo oyo ya decompte final tozosangisa tosomba ata bon nazolinga nasangisa natinda deux ou trois personnes na poto. Trois personnes na poto oyo ekotikala nasombi villa na bacampagne. Papa nga na moto asala ba démarche ya poto Julie Maziba. Julie Maziba papa sala mambo ya Julie Maziba na boyi te mais nga naza awa nga moto ya liboso mpo nakende. Ya modero ya modero nasololaki na Kams Schengen. Ah Kams Schengen. Eh Kams Schengen. Oh Kams Schengen. Eh, eh. Kams Schengen eh. nasololaki na ye donc nazotinda 3 oyo akotikala toke na villa. Wa vela nga ya crédit. Que camarade ya papa c'est que makambo nyonso eke ok. Bino ba mikolo bosala makambo bino na ndenge na bino bokoki pe poto na ndenge na bino nga na mwa moke. Eh, bon mikolo. Papa bi trois papa prononcez bien trois personnes. Mikolo to bima na mapata. Abai moko. Abota biso. Papa nga pesa ke nakende kosala dia passeport na ngai. Bozala calme te, bozala calme. Sikoyo nazomona mbongo oyo nasimbisa nani? Ngai. Mais tu qu'est-ce quoi? Opesaka te moto yo Papa mwana mwasi mayele. Nga na mwana moke nasimbela. Ok, ok, nafana na raisonner. Nafana na raisonner. C'est beaucoup d'argent. osalelaka yango papa discutaka apesaki osalela combien comme 60 dollars mbongo apeso c'est beaucoup d'argent c'est beaucoup d'argent kande papa oloni papa raisonne nayebi ke ozala ngai mpo ngai nde mwana liboso papa batela yango bien place okende yango kuna nga moko nayebi na bino nyonso mwana nini oyo nakopesa atambola botika nga na raisonne ndetika nana na bato ebele bayemaka na fitu bifwa na mignon noble bazali nana bato ebele ya kisile mosese ove ngwanza ange bola janine bola. Nana bato donc yoka siondo vie nanga boko bokole ya Roger. Patron James 007. Nayebi soki na mpiaka panongola suki ewumeli esali deux semaines. Tokende tovanda nano epai nani pa mete chaleur nakenda pa mete chaleur toza intention olingi olingi oza milimo ya mbetu bokwa eh, tokende tovanda pa mete chaleur tovandi nano mwa moke nakenda kuna te parce que kuna esinga nga nakota h nga na pusa okota h te nakozela kaputisa milambo l'écrivaine barife bos bapesa ngai mbongo batrésor mangasa bafredi mayemba bajubolela so bapesi ngai mbongo nde nakoluka mapesa natali kamenga kutosinga osala janvier janvier bien bovandi na na tante na na pressé saki oyo nalakisa yango okosala yango saki oyo ya fille garçon basi ya basi eza fille garçon okoteka yango obi okoteka yango te na otama na kaka oso alubi mwa moke moko tokozwa yango oso eloko obi nini lakisa nanu yolinga kwanga na dedo soso melaka kwanga na lelo osisaki yolakisa ata liboso nango kasi eza taso liboso mpe eza liboso eyasaka au niveau euti dubai bokamwa ngo eh, eza propre kitoko na kati pesa somele dendo somele dendo jwango esaki bapesi yanga bafifi bolili na bapa ya biso fibon ba biso bamasako bien ozali boye otasebisenga papa alingako mingi alingaka mingi asangeli te tokende tokeka olia dendo ka esi bebe naoya ntango na badesi na nsima bozokoa bien tata kuna ezaka bien ke papa apesi nani mbongo ngai abi apesi yo apesi nga te bapesi yo mbongo pete ata bapesi yo kondima apesi ngai te apesi ngai nani jour wana nda oloba apesanga bwanda osilika bino nyonso apesi agera ba 100 dollar ya papa aba 200 dollar na ye na simbela Joseline Joseline Jose yakana papa apesi yo mbongo toza même esprit yo te toza même esprit mayonnaise bakopesa ye jamais sikoyo biso kati tobiki ape biso tape nani Jose toza même esprit totuna papa alobi eloko te biso nde tokalkile apesi na motu te ye mosesira nango ye mo moto asimbi yango ngazolinga papa asimba bambongo te papa deja ndenge aza boye ah nga nayebisaki nga bapesa tokende kosala passeport poso wana mbongo noa bien direct jour passeport ebima bongo ntango ah papa ndenge azoloba naoki te biloko moko boye bale te te nayoki wana eza eza bapine toboki wi eza bale te ebeti mibale yacu mibale deko eza bale te ekoza mpe papa apesi nani mbongo papa apesi mutu te soki apesaki yo ta kopesa nani ya mode oh yo moto ya mokolo bokosana na papa te apesanga te nga papa asimbisanga bambongo na nabombela te yo kuta apesaka oconfese te mpo omela masanga mingi okoki emelela yango whisky to ya chef olinga bien ta akomisa bien kutu eloko asimbisaka nde tosambo eti whisky okesomba te ya 20 dollars ya 30 dollars mais il faut ça yango aloba mama mboka ebele oyo ebongisa vi na yo ebongisi ebongisi ya chose nabeti yo nabeti yo nana beti yo nana beti yo mutu te bongo yani. Ozwa nini? Ah, boni biso ba boye ko. Okoma banga banga ka yo moko boye te. Yo bolandaka ye mokipaka jamais. Na beti yo. Boni biso ba boye wana bakende. Kende na kati. Jamais. Nini? Mbongo. Mbongo nini? Nani nani? Ah, j'avais chance. Chance mwana ngai janvier. Oyebi ke ba commissionnaire babengi ngai. Ngai soki oke non mwana déplacé, voilà. Lupango oyo emonani tokende kozwa mbongo. Yaka opesa saki ya mbongo nasimisaki yo. Papa pesa nde. Namonaki bino bokosala nango bavoanga yango nasimisaki. Honorable Christian Matata. Nauta epa na ye soki nasimbisaki naoleka boye namoka janvier janvier na ye bamoko babi oliaka deno nga biyana aliaka dendo na tala mona lia dendo te. Janvier, janvier, mbongo eza wapi? Mbongo eza wapi? Mbongo eza. Mbongo. Sac napesi te. Nani? Ye. Ye. Nani? Janvier. Omemaka tata na yo janvier kosalaka boye. Janvier. Mbongo eza wapi? Napesi mwana mwasi moko boye. Basi. Azala wapi? Nayebasi bavanda. Yo. Coach. Yo. Coach. Yo. Coach. Yo. Napesi ye te nazwi mbongo sac na perdre. Coach. Yo, nga nasi nasololi na Jires Palasi, nasololi na Jires Palasi, amemanga na poto. Yo bozimo, gas, gas, gas. Yo, yo. Ya modeste. Nasimi bango boye, nasimi bango boye, natalelami bamibale, mwasi na mobali te, nasimi bango. Mwasi nafutelaka mpa na ye, maza na mobali nafuta, mobali nyonso koya marie confirma mobali akangami kuna, ye batikala ye moko nde aprofite na tata lupango. Yo soki oza na nini te, ozalaki na nga te. Na 4 jours wana abimi na kolo lupango epi mobali ntango aya boye. Sikoyo oyebi nini ya te mpona to exagéré eza gag, mpona to exagéré ke eza gag, au lieu de 4 jours, fille de loin, fille de loin, mokonzi ya mboka apesi 4 jours, mais ngai fille de loin ekomi 4 mois de 4 mois bobima te, parce que jamais na 4 jours mwasi akozwa te mbongo ye baye na loi na ye. Go, tobandi, tobandi, bem. Tobandi mama soloba, toke, on y va. Charlie moko. Action. Otanga musapi pourquoi? Ah, ngali binja ngai. Mutu alika te boza ye. Omoni mama abotinga kombo na ye kisita okisi. Soki bololo akuta te. Merde. Balopango, balopango mpe 4 mois. Nalobi bien, oyo ayebi kaza na ndeko na ye na poto. Yo ofandi boye na ndako, abataka na ndako, aye kutu akanga ndako, abimi te, aye kutu te. Yango oyo nazoloka te na moto ya liboma oyo moto normal. Aza liboma papa, bolukaka aloka te. Nasimi bango boye, nasimi bango boye, natalelami bamibale, mwasi na mobali te, nasimi bango. Merci. Otaka komba ya mote yo. Nakufi ye. Ozomoni makambo ya samina solo. Ya mode tala papa. Tozwa parent na Pinja. Mpelenge basa kusu mbanda kalomata tina basolaka kuna bodi hau nga nakoti tina lomata tina yali obanga nini na bandi lipinja soko obanga nini oh. Papa, oyo nyonso ozotanga eh? misusu okende mboka misusu mpe bandeko basi baza nango. Yo oseki eh. Yo bakombo ya bamongo yo ata bakombo yo mosu ofungwami na yo age akozala na parent elongi moto akozala na parent mama na nyongo kozonga mpe nini monsieur monsieur yo ozongi mpa nini kulutu bino après après abina ngana so papa osomona nyama mokolo action osomona nini ya mokolo po esaloni moto bonele sakanya osana sakanya papa bozala te batelefone nani bmk bmk Bayeboli nga mosolo ozwa ata nyonso bayeboli nga lokumu bodondwa bayeboli nga masano botika te ngai nalingi yesu e ngai alinganga ntango moto alinganga te ntango bato basangana mpo nga nabeba ye akita atia mondelu mpo mpoka na bango ekoma te epa na ngai ye aloba boye ngai nazali nkoni oyo abenda na moto maloba mpe mikano ya bato epa na ngai mpamba ye bolingo na ye fololo alona na motema ekolaka na mvula ya bolamu.